Mbote balandi nyonso ya magazine tokomi wapi toyebisa bino ke biso na bino ezalaka kaboye kolala kolamuka il faut koyebaka nini ya ko communiquer peuple congolais to ko communiquer diaspora. JFM service bomonaki azalaki na Kinshasa mais JFM service azamutu oyo à tout moment to partageaka naye lelo na kobengela bino JFM service à travers ya téléphone tomeka ko partager naye kozonga naye na poto boyebi keno azamutu alala kolamuka azamutu ka toujours ya ba stratégie toyeba kutu naye ndenge nini makambo tomoni toyoki po image yango moko elobaka. Allo mwana mboka. Ah merci de comprendre. Mote ndenge nini olamuki kuna? Non, biso awa ça va. Kaka ndenge na yebisaka ok c'est donna nyonso mpona mosala donc naza appel mais ndenge toza awa déjà bato États-Unis déjà bayambi mais ndenge nini agence ndenge fungomi parce que dessus là yo moko il faut ozala na niveau ya aux États-Unis maintenant agence yango eza wapi eza na po États-Unis eza eta mobimba tolingi tozwa précision parce que bato bakolanda na nzela singa bayebi ke toswana ye moko patron JFM service voir wana ezaya yemoko toyoka masolo ya mambo itali d'abord agence au niveau des États-Unis malobeze pana. Ouais merci mingi de comprendre zagane na bagage JFM service nous a déjà dans Dallas à Texas donc na ville Dallas za wana adresse telemeza balanga en anglais na anglais même na zote les adresse karaté na WhatsApp. Déjà la carte à Dallas, précisément la carte à Dallas, JFM service déjà les wana, déjà en cours. Donc bateau déjà on a carton, on a des Philippines pour la bas les États-Unis, n'est que pour bateau pour benga on a pas sur la carton à bango. Et puis nga imoko les 10 na osakuna na Dallas, pour te recharger pour les 24 pour te recharger conteneur à Dallas et qui malamu. Merci wana ezama loba ya mwana mboka JFM service biso awa toloba ka boye moi différence to moi bokiseni yango yango pe mwana mboka JFM service moi bokiseni na ina ba agence mususu mwana mboka JFM service secret nini oyo zalaka nango parce que toyebi na agence biloko ebungaka biloko koyiba biloko ba carton mais yo ata ozana Kinshasa te ata ozana poto te mais secret nini oyo zepa na oke ba colis ezalaka etarte ndenge ba chekuna ndenge pe komi awa ezalaka nini pena JFM. Bon en fait de kofopana eloko yo lingi okopesa mote ezala kola ndeto bana ba mama na matako toko ndi mama oli na mama beba donc en fait eza musala ko ngana pona kusala ndenge honorable Eliezer atima ko na fond na ba marché à fond donc en dimanche c'est sacrifié pour l'intérêt pour les amis pour la JFM service dans dimanche c'est contribuer na ko aider le ko elongo a ko ça va famille na biso na mboka alors ya omwe na cha ordre moko na kati ya musala ngamona bona lingi musala et puis équipe na nyonso d'abord merci pour la JFM service ba condition sa musala na tenga bango ba kala yango basala yango zomona musala na biso toujours eso ke ne koso yango komona biloko ezo pumba te biloko ezo pukana te biloko ezo pepa te na musala nyonso baka ya moko pe ya mabe ezanga te mais en tout cas pour na koloba biso to koma na 1% ya kusala mabe na musala to komina na niveau wana mwana mboka JFM service koyoka yo yango nga epenge fofana na lobaka o atekaka kwanga ateka kwanga o atekaka loso ateka loso po bale loso ba oya osomba soko otekaka pe fufu teka fufu po bale fufu ba oya osomba JFM service na lingi na loba comment na ndenge o charger ka conteneur bokeseni nini o ezayo na ba agence mususu parce que na oki ya kengo ba mususu ya kata o na papier o to tiango na kilo to peser yango to sala boy sko yo ozalaka ndenge nini na ba client na yo na ba travailleur na yo na bato surtout ba memi ba colis po ya Kinshasa eloko ndenge nini lekaka na chaîne de ba o charger bar 26 ezalaka ndenge nini de Kofofana déjà bar 26 peut-être déjà en retard bar 26 a to charger déjà week-end et to va poser dans la port ya na port na elongwa déjà en fait il faut charger bar 27
Donc ce que nanga museza juste que au moins okola batu mususu bango bapezaka soki okotika carton il faut bapesa limite ya kilo ya carton na fret marqué. C'est-à-dire que JFM service apesaka limite ya fret ya carton te ya kilo te. En fait de pas na biso problème na biso kako respecter carton na biso tia ba kilo na ondenge olingi. Même repesa 1 million de kilos makasi na okaka biso tokobango tokonza na kati conteneur. Différence naza nango par rapport à l'agence mosusu soit 10 ans yango wana ke bango nayokaka kaka nde nayoka mpe namona te nayokaka pa bakilano JFM service mpa na yo mpe bapesaka bakarton mpe kota na masuwa nga nayebisa bango non mpa na nga napesaka te epuis mpa na nga susu deuxième avantage babisi ekendaka ntina ndako ya client omoni basekret mosusu ya mosala yango wana oyo nakodévoile yango te mais lokola biso toya maboko pembe po toyebisaka bakiliya bayeba biso soki yo ozwi karton na biso tokoya ntina ndako na yo bisi ekoya ememi biloko po eza na bato mosusu mpe fofana baza na transport te moyen alongola biloko ekoma ntina telefone na yo eza te alors omona vai na biloko azoloba ape papanga soko biloko ekoma ndeni toyebisa te biso toya JFM service na suka ya kombo na biso eza service de photo rendre vos service yango mona tokendaka ntina ndako ya client tozwi bakarton na ndako na ye toye nango ntina agence tokopesa yango te tokozwa yango ndenge esengeli ezala mais client kaka arespecte forme ya carton na biso. Donc c'est un peu ça, dans mon sens, et puis donc on s'entend que les clients ont besoin de faire frère la biso. Il y a un moment JFM service, ceux qui ont commis membre de JFM service, ceux qui pourront me aller dans ma tanga, ils ont JFM service à porte biaka. Ceux qui peuvent passer avec une manifestation, les clients m'ont rappelé de qu'on a JFM service pour comme rentrer dans ma tanga. Donc ils ont quand na suka quand na bakolité, mais na suka na mémoire comme besoin de famille. Et puis tous appels à langage à madame Moussana Baklia la biso. C'est un peu ça parmi Baklia Moussana. Oui, merci JFM Service Koyo Kayo. Naebi ke JFM Service lelo na koyeb sabino ke JFM Service aza moko ya ba Congolais o andimi kozala mou. Yango na lib salama bato soko politicien akomaka patron ti. Tant que on a ba politicien ba komi ba commerçant ti. Ba JFM service bandima kozala ba commerçant botika bango bazala ba commerçant yango JFM service asa toujours atouré na dike bato nyonso ya RDC monde ya yambo ko banda na mama Pauline Lumumba comme mama présidente asa wana mutu nyonso ya RDC monde o alingi atinde lo konena Kinshasa JFM service asa wana yango na koyebisa pe mwana mboka mokongo nzoko ba conteneur yango ezokanga makaka mais moto yango na ebite JFM azozela kaka moto mokongo nzoko opesa ye moto ati aya amemela biso akosenga yo meme 100 francs. Le problème que mokongo nzoko yo moko ndengo zwaki charge wana pe docteur Kabe andimi kopesa meme mbongo yo pesa ka prix ya moto bopesa ka JFM moto aya nango na ebike no mama Blandine aza mama Astrid aza ba mama na biso nyoso JFM azawana bo apportera pe implicite par na e yango na lobby JFM service courage kozonga simate JFM service sikoyo na niveau ya Dallas malgré tout au commune noté mais même ndenge ozosolwa na chombo ndenge pe aja se fungomi eza ndenge ni avant même yo déplacer na dit que courage ya ko déplacer yé parce que peut-être ndenge ozo solo la ndenge pozo mona ba image atana ba WhatsApp eza ndenge nini kuna. Donc on a Dallas vraiment dépôt des hommes bureau ces hommes makamu ces hommes ba numéro de téléphone ya mwana dans 30-40 minutes na ko tindela bino na ko kite mais na zo tindela bino adresse ya JFM service na kati ya Dallas. Donc pour le moment ba nyonso oyo baza la Dallas baza aux environs ya Dallas baza na état pour bazako c'est la JFM service en tout cas na sengi nyonso merci par rapport ndenge pendant to bandi bémission par rapport ndenge JFM fungwa mi na Dallas en tout cas nazo par rapport en tout cas batterie bazo penga pe bazo za carton alors yango wana singela kinga moko JFM na zala kuna na Dallas donc yango na ko fofana na uzala kuna le 11 avril na uzala donc après le 10 avril na uzala kati ya Dallas donc le 11 na zana kati ya bureau ya JFM service on a kuna en tout cas fofana déjà carré talaka kolonga mboka Europe beaucoup mati na kati na États-Unis a pas émaçonné banda au ibika États-Unis à Mokili voilà tout dit à monter alors JFM service à Fumikona cela veut dire que donc
mosala ya JFM service en tout cas les autres répondent donc oyo na polo pour na JFM service ya Dallas ya mwana et puis tokopanzana na kati ya date tokosuka kana na Dallas te ndenge ka JFM azali en Europe ndenge azopanzana ndenge mpe tokopanzana kaka ya États-Unis donc liloba na kopesa mpona bana États-Unis ya mwana en tout cas le 10 avril JFM service aza na kati ya États-Unis oyo vraiment azalaki na besoin ya kokutina na JFM service oyo aza na besoin ya koyoka ya komona présence ya JFM service en tout cas na kozala wana 10 le 11 ans na kati ya bureau ya JFM service tozopesa mpe adresse kalate divisa numéro ya téléphone kozala nango donc adresse nazopesa bino nango kalate awa kofana. Oui, merci. Nayebi ke na niveau ya Dallas batu baza ebele ba Congolais baza na Dallas ebele au niveau ya aux États-Unis bato balingi batindela bandeko na bango koli eloko JFM service eyo wana aye malembe nayebi ke même en Italie d'ici là ma sœur Marie Noël akosepela na niveau ya Belgique nayebi ke non JFM service epe bandeko nyonso oya club tokomi wapi baza partout eza na Dallas ezala wapi partout club tokomi wapi bozali JFM yewana aza oabino bozala kaka wana pona ye JFM service na osenga yo o rappeler batu o tutuni yote oyebi ke télévision ezangonga oyo tutuni yote oyo omoni ke tutolobi na yote yo moko atake patron ya JFM service ndenge oza toujours mumbu ya peuple congolais oloba pe secret na yo makasi eza yo moza na ba mituka na yo yo moko oza na ba carton na yo totikeli yo maloba eza epa na yo. Merci vraiment ndenge kaka onakoka loba ke JFM service eza partenaire na za vraiment tofia ozali le partenaire ya communauté pour le moment na koyi beaucoup je suis na bana Belgique ba numéro ya ngona pour le soir à Montawa yango ça plutôt en mars Paris tout ya sur le bateau donc vous faites de confiance dans le Barcelone mais message na ngai oyo ya bibali za susu ya makasi pona bana ya Suède effectivement en Suède déjà j'ai fait service à la lobby même là on a kati ya Suède donc client nyonso oyo baza na kati ya Suède boye ba déjà j'ai fait service à la lobby na kati ya Suède donc toujours c'est vraiment bato ya Suède na kozala wana na mboka Suède na deuxième ville na vino na kozala wana pendant 4 jours na kati ya Suède bato nyonso ya Suède opesa JFM service confiance parce que kozala wana lobby déjà naza na kati ya Suède alors bana Norvège kozala kope applique JFM service alors Suède na Norvège kozala déjà pembe vraiment na kozala wana lobby opesa bino de confiance na JFM service na komanda bino mpe service wana donc eloko nango osenga mpona merci. Bundes eza mboka JFM service donc wana pour certification ezala soudé donc na Bundes nyonso bapesa toujours confiance et bapesana bakomona mosapesa donc message na nga vraiment ya makasi ya mpona JFM service. Merci JFM service toyebisa bato ke azaka ye moko te motu nyonso alingi mpe toyamba ona magasi tokomi wapi ezala na nzela asinga ndenge tosali na JFM eza appel ezaka moko soki polo oyika JFM service naza na posa epenge fofana nga na kosalela o mosala parce que nayebi ke eza na cameraman oyo solo oyo nazobenga ye l'homme du moment sali toza copain oyo esengeli tokita tokiti oyo esengeli tosala nzela asinga tosali na ko remercier famille nyonso parce que toza des familles toza des libota diaspora nyonso ma sœur Chituka place oza merci na kolobaka toujours na mokongo nzoko ke non JFM service azokangisaka conteneur soki moto wana eye ekosala bien pona maloba nao merci na ba diaspora merci na RDC Monde merci na ba club tokomi wapi nyonso ya monde yanga o abino pona lelo na suki awa mais lobby bokomona ka carte mususu merci na libota merci na famille
j'y ferme service, Toti Kio, merci. Ok, merci mille Fofana.